Yenge kendo makesa munzila Congo, mbote na libota na bana nzame place nistozwami oyezali makuku matatu. Malamba Congo, Congo Angola, Congo Kinshasa, Congo d'enfant, mbote na biso nsipa to kolanda ba audio oyo. Bande ko la tata manaka na lombango na lobaki ba sujet na biso ndenge ba exploiter ba passer na biso Afrique, ba fumu na biso, ba imam na biso donc ba sala nzambe ko bato ba telema liboso ya chero ba terre biso. Soko le na lobela na bino mo ba sala nzambe. Même na bino mo na lobaki épisode otoleka. Tango bino bolanda ba nouvelle ba yaya balanda ba nouvelle. Bino bo sensibiliser ba te penda ke ba yaya wana penda ba koma ba autonome. Na propriété, na vie na bango na vie sociale. Bantisani bosala wana chaque jour chaque dimanche to ya kotiaka mabonja wana boko vandela ngo pena te bo élaborer ngo pena bien. Po ba ebota pena mbongo ya bien. Ba mama ntoto biso tozala ngo pena ba bilanga penda de kolona bilanga ko sala élevage. Boko sala yango te na mwa mutu bozwa wana. Finalement mbongo bozwa kendaka wapi? Na bino bandimi ngana zo comprendre te na misu na bino mona mutako za ne lokote un pasteur za ne lokote so bani ko te bino lo banzambe kaka nzambe ko pambola ye mais yo muto kenda bana tongo te poko olala ka kuna ko pesa ka mbongo na yo ba dimi nzambe pambola ko te polani boza sana kati église boza 50 pasteur fa pambola kaka 2-3 personnes kaka entourage ka ya nani nzambe fa pambola kaka entourage ka ya pasteur tamso pasteur ye moko batumi balemi sa to kaka na simone na kidiba bino nyonso wana sanja mamoni bino te boyibi ko sambela te. Bon, mais tout le monde qui se doit exploiter, on a pas mikende wana. Ozo ko tika ba na ndako mobile no na ndako be mwasi na ndako ba sacrifice ola na se. Donc nzamba yo rabino besoin continuer ko sambla poani. Tonga me dit pas to koti mandanda. Tonga me dit pas to sai yo moko mitala peut-être mandanda on to bandako koti bandaka la changement ni na mona bomo inanga. To boite oui, na ki peve mandanda sala kama kamebele. Eza ko sunga. Biso nyonso ki peve eza ko sunga biso mandanda. Mais na vie sociale na ki suni mandanda ko sunga bino nani. Kasi biso ndeti biso na bukongo ba sala esambila. Soko bino bozuka ka sambila ko sala boko sala te boko sala pe na idée moko te na kata mabangoma la biso etonga la biso bo sala kesi moko boye pena ke 6 mois bo pesi pena ba yaya moko boye pena ba kota zandu ba keneta province ba tourner peut-être après 6 mois bo récupérer bo pesi ba yaya mususu boko sala yango te ke bo kangi pena mabonda pena ya 2 mois bo bi bo tozu ba yaya mi balé na 3 mbuta ale boko no koteka soko ba teki ba moni ki ça va bango ba yeba pesi ba ndeko mususu boko sala yango te ba église wana boko sala te pena ke mercredi no soto yaka veiller mercredi comme que soma ki bilanga moko boye so côté ni ba somla bilanga so côté ni to ke ndaka nanu to louer camion mercredi ba ya misa to ba kende ko ba lala kula ba ko sala mercredi wala kula ba mususu mercredi wala ba mbuta mususu boko sala ngote ba pasteur bino boko sala ndengo na te mais bino moko bozala ba faire boko so banda ko mi baleni sa surtout ba binzambi nazo ba mi binzambi nzambe po biso pena na bukongo na yebi na ngai te so bazali ba kozanga te ba kozala ba santu te mais na yebi te mais to sangisa ka po bango nyonso ba terre kaka liloba nzambe bukongo ngope butu kuma pe tendance ba te belé na yebi na ngai to na zo bila tamu ya BDK ya mo bato na yebi e bongo so ba KTVL e bongo so ba vuvamo e bongo so ba nini ba papa menga na yebi na ba tambola ka te peut-être bango pesi ba bongo na bango na modèle na bango mais l'esprit est bien penza. Et ça malamu te. Bino bazana kata lingomba place wana. Pourquoi quand nzambe fa pambola ka pambola bandeko musute. Na bino mo ba passer boko pousse makanisi nini musikate. Na lobaki ngali kamba hygiène awa. Tango sala ka programme soki za rappelle ma responsabilité nani soki ya forma yala soki forma le sanga soki pe gilongo soki forma ziko na yebi kutute. Na ma passer soki pe za kanala ba responsable nango soki ba logistique soki ba nani na yebi te. Vraiment ba eto tango so ba église ba mangomba nyonso. Ngala moni mangoma sur le bosso ngota salité so pousse quelques mètres salité mvula ko tsoka betu ko lobate oreta muso bozo ka muso na mbongo sala ka wala batisani bobongo sakata place wana ki ba ye quand même une église en tout cas pour mon mais non quand soko bimisika koloka na porte lingomba kuna nous pote na pote mutazo uta ndaka zo ya prier tanga comme on de pote na pote ça c'est pas bien ya on a le biso bo yoka ni bilo nyonso matin na bino comme ya bien et comme appelle la concordance mais Afrique on biso to comme ça on propre to lingo tala kaka l'état va na basalite wana ba fulu wa maladi wana bana ba l'état bazo zwango bana ba konti bazo zwango mais biso to zwango hein biso to zwango biso ba passer Oroto do yoga na biso que non fulu eza mabeto longo la fulu to tsa to tumba to longo la fulu to benga mutaba lo ko boka soki lisho ko teni to longo la ko to timna tali buto kundongo non bozo nyata ba fulu bozo kende pona nini soko le blanc gouvernement mboko ba sa ndoki gouvernement to salatin gentinia to salatin ko gouvernement te gouvernement zaka yo eza ye yo tala bongisa pana yo soki biso to bongisi na baki voisin o ya bongisa la bongisi baba na biso comme propre wana peso ka sala wana nzo comme propre. Voilà pourquoi ça langote. Si on a le but de barabara te menaka te tonga.
botala ba toilette na bino, botala ba chair na bino, botala ba kit na bino, botala nyonso bozalaka nango, botala ba rideau na bino soki eza propre. Mais bozala ba yaya boni kuna ba sere boni bazala kata mangomba na bino. Basa ebele. Bosploitaka banga baya ko betaka maboko kuna balali balamuki bokoti kiyoko balamuki bamisu batesu ki veiller soki mabumulase mangengenge. Oui, ça c'est bien trop boya te. Soki bolongo ta musu 5 yaya ba sala musala bato ba ke mangengenge ba kozala te. Bato ba olana mabele ba kozala te, bato ba kota kiyoko ba kozala te. Semaine bosali moi oyo bopesi ba yaya mi balete, moi bopesi ba yaya mi sato, moi bopesi ba bokabuli ngo pena na ordre e kosimba te. Eko simba lango mais ngana eko pia bino conseil ba mbuta na ngai bandeko na ngai ba passer na ngai ba imami na ngai bino botera bisina eko se bino ke façon na bino bozo même la makameza malamu te propreté na bino donc zéro boza propreté terme na kolo baka yango ana alors biso tozo yaka kuna tozo même na bino 1 plus tu na zo ba boy pona lingi ke changement zala nazo boya ki tota tout temps ba hypocrisie to ye place ba zo sambela to ye to ko liaka te to melaka te to ça ba sambla ça c'est pas bien po bozo bandeko na biso soki na comme place boy ngana suki na nga awe kama ngalo blango po boye baka ke balakisaka batu ko péché bakabela batu kwanga tout le temps te bozo bampate belé bozo na bakona kati mangomba wana mais bozo sunga bango te bito zo sunga bino te bino bozo sunga biso te soki bozo organiser ki malamu boko sunga batu na mbongo mukioka bozo na ngo mona pena ke lingoma na biso bandaki to yede kitamso de wana ba yede 3 ba yede 4 lelo tamso komata bozo 50 ya ba koma ko sala et puis ba ko pesa pe mabonja pe ya malamu ba di me bi boko zo yango ba bino te bokabela bata poto ba uti bakabeli bango les choses ba passer botili bango kitunga batolisi mbongo basomi mapango na bango bandako na bango ba pe famille na bango ba ye ale bango ya les choses après une année ba ye ba bini bina kati église bo sali so ndembo pesi bango ba ye la bino nini ba ye la bino nini bango na tuni bango ba ye la bino nini matema longo ba ye la ngotika ka oza na bible oza na koro oza na makongo ya makotanga a contrepartie nini ya sika o bango ba ya ko mona ba memeli bino ko le changement bango ba mona poto ya ba memeli la bino nini. Bon, ngana moni pe pona ba mega na bino ngana suki asu na komi place boy na suki awa wana to yokani mbala sima lo salamu yenge yoyo